mokile ke la ma isani mami buhe bele oleloye banite boye ibola mu bande ko balandia fomu television na kati ya emission na bino mokolo mwalelo bino ba ibo pesa kabiso tango pengonga ya kuna ndaka manaka na bino ya fomu television na nzela emission ya mokolo mwalelo boye ko yaka upate mabota na bino na tina ya kujibole la kabino manaka na biso ba indo kulandela bongo kalandile afrikia ko izali bongo bukoko na biso ba indo tondi bino penza botondi bino ba ibo zali awa na kati ya republique demokratique du congo tope ba ibozali bongo na libanda esika nyonso bali kolanda biso topesi bino bambote ebele esika bozali emission iye ekoyaka kaka na ntina ya kolakisa bino tope kotangisa bino lolenge nini calendrier africain ekotambolela mpe lolenge nini tolamukeli na mokolo nde mokolo mwalelo esengi toyeba ete kati na manaka na biso tozali bongo mokolo ya eyambo mokolo ya yambo ezaka mokolo nini ezali mokolo ya konso tozali bongo mokolo ya eyambo konso mwa yambo na sanza ya motoba oto siko kota bongo sanza na biso ya sika lobi loleki ezaki bongo nkando tukumi ya na mombe na sanza ya mitano sika wa lelo tolamuki mokolo ya yambo konso mwa yambo na sanza ya motoba mobu monkama na tukumi satu na mibale kaka na eleko na biso ya mibale ezali bongo eleko ya kianzu kasi na bopemi ya yambo wana ezali bongo manaka kolela bongo mokolo mwa lelo soki tokobalisa yango na manaka ya bapaya mokolo moyoka sa manaka ya bapaya tozali bongo jeudi le 11 février 2021 tokobalisaka yango na manaka ya bapaya pamba te bososoli ya malonga ekokoka bongo kozala lolenge nini manaka na biso ezali kotambola mpe lolenge nini manaka ya bapaya ezali loko tolinda na kati eleko ya transition tokosalela nyonso mibale malembe malembe kino ekokoma esika bino mpe lisusu bokoyeba kolimbola mpe komanyola lolenge nini calendrier africain ezalelaka soki kaka bokopesa ntango mpe ngonga na bino na chaîne ya vome télévision mpe na nzela ya émission ye mokolo mwalelo kasi bomomesano tolobaka ete soki moninga botani tika tolakisa esengo oyo aye na yango pamba te bino nyonso bozalaka motuya mpona biso baebolikaka na manaka ya vome télévision kasi soki koi mokolo ya moninga esengo wana biso nyonso bisika tozali tokembelaka bango tobakisilaka bango biyekiyeki mpo ete ezali bongo na ntina nde mokolo mwalelo nani yango abotani mokolo mwalelo tosili kokota bongo na kati ya libota ya nengwa kafuti moyembi monene na nginga nzala mpanda kuna tokuti bongo mbotama ya bebe na bango to ya mwana na ye na nkombo ya princesse lukula lelo bango basili kobotama bongo mokolo mwalelo mpona nini te totombela bango bambotama elango nengwa kafuti azali moyembi monene kasi biso toyembaka te tonga tozwa bino totya bino na esika na boyembela mbasi kasi lokola bino nini boza te biso mpe toyeba oyemba te totika esika na bandeko na biso ya régie bakokokela biso loyembo oyo tokosepela elongo mbotama ya bebe na biso tosepela elongo na bango matino mingi bandeko balandia vome télévision touti kokembela mbotama ya biso bebe ya biso leki ya biso mwana tika ete tobakisela bango milolo tobakisela bango mapamboli mpo ete bakokisa mai oyo basilaki koya na yango na kati ya mokili nde nsima na biso kolongwa awa na plateau ya vome télévision toyebi ndako adresse kuti eza ya koluka te tozoya kuna tokosenga na bino ndengo ya ndoko matiese tokosenga na bino ndengo ya ndoko atandele bolengela wangila mpo ete boyebi ya ngai ya bino ndeko na ninga mingi kolia wangila bolengela mpo nsima na nga nazoya kuna otombele na bino lisusu bongo bambotama elamu yaya mpe lisusu babotama elamu na baebanso babotami bongo mokolo mwalelo vome télévision na nzela émission nango mokolo mwalelo eye wana ntina ya kotombela bino bambotama elamu kimia mfumu kimbangu kimia tata mokili ebakisela bino mikolo ebele na kati ya bongo matono mingi bandeko balanda vome télévision ya solo manaka na biso mokolo mwalelo ebendi suka kasi yambo ya kobima na plateau iyepo kokabona biso na bino tokabonaka bongo te soki totali te na nsima epai wapi ya bandeko na biso ya régie nini balengeli biso lokola video du jour ya mokolo mwalelo esika tozwilaka bongo mateya oyo kokombelaka biso lisusu bongo bolamu
na kati ya bomo ina biso tolanda video ona kutebi biso na mitukutani na simana yango tolanda ngai nazala ba vision oyo bato wana nyoso bozulu bate makambo na bino ya ba tendance wana ngai na lobby peuple congolais aza ko souffrir et souffrance na ebandi depuis époque coloniale tilelo ko tchango na mutu ya président Kabila ndenga na boyi pe bo wana bokosi parce que ndako ya mabele oyo eza na bandako ya mabele eza na nini na commune ya Barumbu na commune de Kinshasa na Lingwala tina kitambo. Et ça dit président Kabila. Avant, ce qui veut dire que Batouane, parce que je ma coquette à côté de Banda Kwakitoko, et ça dit que Bazuba Moyen va modifier. Pourquoi tu peux ça y est charge? Il y a les Kambo et ça y était alors que les Kambo n'ont pas eu de soucis. On a dit que le peuple a éveillé. Pour la mine. Parce que le prochain dirigeant, ce qui veut dire, il va payer à ciment. Baza la quand même la possibilité que décision est où tu as awa. Ba décider du ce peuple toi accompagner bango na ba programme na bango pour na bolamu ya biso et nous tous ala kana ba dirigeant on sait qu'il y a ni colonie se libanda ezo pesa mibeko biso to nyo kwa maka voilà problème na ngesi ke zali sika bobenge la kanga muta mouvance matondo mingi ba ndeko ba enda vomu télévision ya solo biso na bino to uti kolanda pe ko yoka nini yango basili kotali sa biso na bili ya mokolo kasi oyo biso to miseni koloba ezali kaka ete na tango nyonso tozali kotala eloko to simbaka ya motuya oyo ebimi na kati ekosunga biso mpona bomoi na biso ya mokolo na mokolo totondi bino mpenza botondi lisusu na bisika nyonso bino bozwami bozali kopesa biso tango mpe ngonga ya kolandaka emission na bino mokolo mwalelo tobosani te kotonda bino botondi tata ntondele pion kuna na eteni ya congo foi na Brazzaville bino baye bozali kolanda biso mpe lisusu awa na kati ya république démocratique du congo totondi bino banso botondi botikalaka tango nyonso branche na chaîne na bino vuvongo télévision mpo na nzela na yango nde ekolakisa bino mayamu tuya oyo ezangi bino koyeba lisusu botondi na ekipe technique ya vuvongo télévision baye bazali kosunga biso ntango nyonso mpo tokomela bino kitoko liboso ya bandako na bino kimi ya mfumu kimbangu ekoba koyingela okati ya mabota na bino mpona biso na bitukutani na mbala ya nsima konso elamu na mabota na bino. Mokile kelama, esani mami buhebele, olelo ye banite.